Sango malamu ndenge ekomama na Matthieu mibale. Banganga minzoto baye kotala Yesu. Yesu abotamaki na Bethlehem na région ya Yudea na tango ya mokonzi Herode. Kaka na mikolo wana banganga oyo batalaka minzoto balongwe na mboka na bango na epai moi ebimaka pe bakomi na Yerusalem. Batuni bango, wapi mokonzi ya Bayuda oyo auti kobotama? Tomonaki monzoto na ye na epai moi ebimaka pe toye kokumisa ye. Tango mokonzi Herode ayoki boye, akomi motema likolo ye na batu nyonso ya Yerusalem. Abengi bakonzi ya banganga nzambe pe balakisi mibeko. Bongo atuni bango, epai wapi Mesaya asengeli kobotama? Bango bazongiseli ye na Bethlehem na région ya Yudea, pamba te profete ya Nzambe akomaka boye. Yo Bethlehem, mabele ya Yuda, ozali mboka ya pamba te, na kati ya bavile ya Yuda. Yo solo mokonzi monene akobima epai na yo, oyo akotambwisa ekolo na ngai Israel. Bongo Herode abengisi banganga na mayele po batu bayeba te, pe atuni bango tango nini monzoto emonanaki. Na sima atindi bango na Bethlehem, alobi bokende pe botuna malamu pona mwana. Bongo soki bomoni ye, boya koyebisa ngai po ngai pe nakende kokumisa ye. Awa bayoki maloba ya mokonzi bakei. Na mbala moko bamoni monzoto oyo bamonaki na epai moi ebimaka. Yango ebandi kokende liboso na bango ti etelemi na likolo ya ndako oyo mwana azalaki. Bayoki esengo mingi tango bamoni monzoto wana. Bakoti na ndako pe bamoni mwana na mama na ye Maria. Bafukami pe bakumisi mwana. Bafungoli biloko na bango, bapesi ye makambo oyo: or, malasi ya kotumba na mafuta ya mire. Na sima Nzambe alobeli bango na ndoto te bazonga lisusu epai ya Herode te. Bango bazongi na makambo na bango na nzela mosusu. Tango banganga bakei, na sima angelu ya nkolo abimeli Joseph na ndoto pe alobi na ye: telema, kamata mwana na mama na ye, kima na Egypte, pamba te Herode azali koluka mwana po aboma ye.
fanda kuna ti na tango na koloba na yo te zonga. Kaka na butu wana Joseph atelemi akamati mwana na mama na ye pe akei na bango na Egypte. Afandaki kuna ti mokolo Herode akufaki. Makambo wana esalamaki po na kokokisa maloba oyo Nkolo alobaka na monoko ya profete na ye: nabengi mwana na ngai alongwa na Egypte. Tango Herode amoni te banganga bakosi ye asiliki penza, atindi basoda na Bethlehem pe na bamboka ya pembeni po bakende koboma bana mibali nyonso oyo bazalaki na mbula mibale na baoyo bakokisi nanu yango te. Asalaki boye pamba te atangaki mikolo oyo elekaki banda tango banganga bamonaki monzoto. Nyonso wana esalamaki ndenge profete Jeremia alobaka. Makelele ezali koyokana na mboka Rama, makelele ya kolela makasi pe ya mawa. Ezali Rachel moto azali kolela bana na ye, aboyi balongola ye mawa po bana na ye bakufi. Tango Herode akufi, anjelu ya Nkolo abimeli Joseph na ndoto na Egypte. Alobi na ye: telema, kamata mwana na mama na ye pe zonga na mboka Israel, pamba te batu oyo bazalaki koluka koboma mwana basi bakufi. Joseph atelemi akamati mwana na mama na ye pe akei na mboka Israel. Kasi tango ayoki te Arkelos akomi mokonzi ya Yuda na esika ya tata na ye Herode, Joseph abangaki kokende kuna. Nzokande Nzambe alakisi ye na ndoto ndenge asengeli kosala, bongo akei na region ya Galile pe afandi na mboka moko kombo na yango Nazaret. Makambo wana esalamaki pona kokokisa maloba oyo baprofete balobaka pona Yesu: bakobenga ye moto ya Nazaret.